Bonjour les amis. Tout cela vraiment moqué pourquoi ceux qui dialoguent, ceux qui n'y, je ne sais pas, Oyo Félix Abengaki bah parti politique société civile bah tu as bah église bah tu ce qu'il est mais tout le monde est katani balaboko nambala kaka. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? Bandeko Félix Abenga ki batu mais batu bayete. Félix Abenga ki batu ba opposant ba boy kokende. Catholique a boy kokende. Veut dire que batu ba boy na bango, ba boy na bango. Bato yo bakie kuna kaka batu moko moko wana. Et ça lui impact te. Attaque le Félix a le gouvernement d'Union nationale. Denga Lobiana. Mais à cause de la mona banane, il n'y a personne qui a répondu à son appel. Personne. Tout le monde qui binde va répondre kuna. Kutuba parmi batunaye wo ye abade ko cha mususu motema ba musu ba keite. Binomoko bomoni consultation ngondenge leki. Eye ko sila mbala moko na mbala kaka pa mbala moko ekatani. Batu ba répondre te na appel ya Félix. Ezala société civile, ezala catholique, ezala ba opposant nyonso ya solo, ba parti politique. O ya solo, ya lokutate, ba répondre te baboy. Et maintenant, suite les alignés. Félix a causé le gouvernement ou bien à côté de gouvernement one. A causé le gouvernement, il y a Union nationale, il y a l'Okuta ou bien à fabriquer, nenga mesana. En tout cas, ceux qui botali très bien, bon, comme on a dit, bah, Congolais, nous se va vomir Félix. Appelez à Félix le colo bayangote. Bah, répondre te. Ezali signe à kola kisakeno, mon cher ami, bah, tu balingi yo lisusu te. Bah, tu babaye yo. Bah, tu balembi yo. Bah, tu balingi ko travailler na yo te. Ozali mon tu as lokuta, ozali mon tu as parole te. Batu baboyi ko sala musala na yo. Voilà tout. Mes chers amis, tozali na période oyo, tango tokei na Qatar, poto bongisa makambo toko kosolola. To pesi tout d'abord ma condition. Libération ya ba homme politique et femme politique bangonyo so ba malibanda. Ba généraux ya ba katange o ba toni na ndolo nyonso na ba bima. Ba politicien nyonso ba bima libanda. Ba oyo ba politicien baza condamné à mort elongwa. Et yé moko pe lisusu abima liboso ya ba télévision partout aloba bien ke nandimi kokende
qu'on négocier na alliance Fleuve Congo M23. Yé aloba. Voilà. Tu vas continuer na suki lelo kakawana pour militer à la mouké. Votre serviteur Wakanta 365, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tous les motivés. À la prochaine. Au revoir. Pour tous les cas dans 5 cas, tout tapoter et qu'on s'en biso bien makasi pour tout banda émission ya biso ya mokolo ya lelo yo. Bo signaler ngai na mboka nino bezo ko zwela ngai pour na yeba ke est-ce que réellement nazali suivi na monde entier et ko sala ngai et ko encourager ngai mingi et ko pesa ngai pe moi makasi ya ko sala musalo nazana yango bo yebisi ngai na mboka nino ozali ko capter. Moi mon nom c'est Wakancha 365, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tous les motivés. En tout cas, Namboko Yongana Vandi Tozali midi 25, midi 26. Et alors, Yebisangai Ozali capté Wakancha Namboka Nini, na R Nini Bozali Kuna. Et Kope Sangai Nguya po Tobanda émission Nabiso à Mokolo ya lelo. En tout cas, Tozali Kotala Natanga Kape Soki, parce que de toute façon, ba commentaire za koleka mingi makasi na natala soki bandeko bazali kozwangai à partir ya mboka nini comme ça pour tobeta masolo. Mes chers amis, avant to banda émission na biso to tapoter nanon to tapoter to liker to aimer to sala makambo ebele comme ça to banda ba masolo ya biso ya mokolo ya lelo. Comme introduction, boyebi bien que boyebi très bien que dialogue oyo Félix Abengaki muntu ata moko a répondre te, opposition eboyi, parti civil eboyi, batu ya catholique baboyi, batu nyonso baboyi, ba oyo bakendeke kaka ba oyo yaye. Donc toyebi te soki akosala gouvernement na ekozala gouvernement oyo bis, parce que muntu asika oyo ya opposition a répondre te, ba opposant ya solo ba répondre te, il n'y a rien qui est fait de l'autre côté là. Et pas ebiso tokendeki na ye na dialogue to ebisi avant tokende na dialogue biso na yo to tie ba condition. Alors ba condition wana soki a respecter yango effectivement tokende na dialogue na ye. Le kola a ko respecter te effectivement là nous sommes obligés ya ko continuer bitumba poto bengane na makasi. Bon, alors total ananwa wa poto yebake bandeko oyo bapesi biso bakombo na bango, bandeko oyo baye alors total ananwa wa bandeko oyo baza kopesa bitome voilà topesa nano baninga bambote ndenge tozali komona awa ba commentaire pesa le kambangu mbangu vraiment tomeka kotala po topesa baninga mbote tozali komona awa na écran oyo nga nazali na yango ah là là ba commentaire les autres le kambangu mbangu vraiment moyen à komona tele mais de façon que botinde la ngai ba comment est-ce qu'on appelle ça bamboka oyo bozali ko capter ngai voilà. Bana betu boso bazibika la bandonda meme Wakancha 365, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tous les motivés. Ndino le mio me abion su dibika la no diku kumputu ko États-Unis
France, Allemagne, Angleterre, nous dit que Kananga Malanjo Shinga, nous dit Kundemba, Wamutombo, nous dit que Ilebo, Bakwankenga, Benaleka, Muchimbulu, nous dit que Mbujimai, Mwene dit tout, Ngandanjika, Miaba Yonsu, inu dit nouveau Chiluba, en tout cas, Ndino la mioyo, Banabetu Bonso, Miaba Nujibikala. Banduku yangu fasi zote miko mina milamukia kama njoo muko nanifuata kama muko pale Shabunda kama njoo muko pale Nord Kivu, Sud Kivu kama muko Goma kama njoo muko Bukavu kama njoo muko pale Lubumbashi kama njoo muko pale Likasi, Kipushi, Kamina, Tenk, Luena, Lubudi kama njoo muko pale Kolwezi ya Lisano kama njoo muko pale Kapanga, Kasanji, Dilolo kama njoo muko pale Musonoi kama njoo muko pale Jekamini Kolwezi kama njoo fazi zote muko na shuka Swahili na muko na nifuata na wakata hii mina milamukia bandu kwangu kwa kwamba ni mii wenu Wakancha 365 l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tous les motivés. Bampangi na muno ya Kikwit ya Bazair, Bampangi na muno ya Kenge, Idiofa, Kikwit, Mbote na beno nyonso, mumezo la beno, Bampangi ya Vincent. Voilà. Nakanisi topesi mbote na mokili mobimba, tokomona soki bandeko bazako landela biso wapi depuis Sakania bazali kolanda Wakancha nazali na bandeko nanga kuna bazana Sakania bazako landa ngai nazali na bandeko nangai na Lubumbashi bazako landa ngai siko yawa bana ya Lubumbashi bazako landa ngai Kasumbalesa bazali kolanda Wakancha 365 l'homme actualité wana na Butembo baza kolanda Wakancha Kisangani Boyoma Kolwezi baza kolanda Wakancha bana ya Kisangani Kasumbalesa baza kolanda Wakancha Kalemi baza kolanda Wakancha Canada baza kolanda Wakancha Kinshasa kini Malebo baza kolanda Wakancha Kalemi bandeko ya Manyema baza kolanda Wakancha Kolwezi ya Lisano Kikwit baza kolanda l'homme actualité baza kolanda Wakancha na mboka ya Belgique Fizi baza kolanda l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tous les motivés baza kolanda Wakancha na Kolwezi ya Lisano na Uvira baza kolanda l'homme actualité na mboko na Fungurume baza kolanda Wakancha Uvira baza kolanda Wakancha Bunia baza kolanda Wakancha. En tout cas Wakancha est suivi partout dans le monde, l'homme actualité, le motivateur de tous les motivés. Minembwe baza kolanda Wakancha. Aksanti sana batoto ya Lalaba beko na nifuata, ni pale Minembwe beko na nifuata, batoto ya Minembwe beko na nifuata, batoto ya Katakakombe beko na nifuata. Oh là là là, l'homme actualité, l'homme en chiffres et en lettres, le motivateur de tout. Batoto ya bandeko na ngai ya Luanda baza kolanda l'homme actualité, bandeko ya Paris baza kolanda Mpina baza kolanda l'homme actualité, le motivateur de tous les motivés. Soki oza kolala balokayo, mais soki oza kolamuka na nzoko la mwisa monde mobimba, bayeba très bien que le Congo a besoin d'un changement total. Bazo kolanda Wakancha na mboka ya Swende, baza kolanda Wakancha na Kipushi. Wakancha est suivi na mboka ya bamboka eza koleka mbangu et en tout cas ezali kitoko Kisangani Boyoma baza kolela Bunkei
bunkeya. En tout cas, bazako la nangai tu na bunkeya. En tout cas, chikapa wa mansamba. Chikapa wa mansamba bazako landa l'homme actualité. L'homme en chiffres, en lettres. Le motivateur de tous les motivés. Bazako la nangai na bande konangai bazana chikapa. Chikapa wa mansamba. Bande ko bazako la nangai na mboka nini. Wakancha monde entier. Ya solo nde konangai bazako landa ngai na bandeko ya bandeko yo bazali na Lubero. Oh non. Bandeko ya Lubero bazako landa l'homme actualité po bayoka makambo nini na zingina loba. Po bayeba makambo nini oyo ngana koloba. En tout cas bazako landa ngai na bandeko ya Kabinda. Oh en tout cas bazako landa wakancha na Moba. Wakancha suivi à partir ya mboka nini Moba bazako landa wakancha na mboka nini Moba bazako landa wakancha bocha Sakania bazako landa wakancha. Mes chers amis, bo signaler ngai Calgary Canada bazako landa l'homme actualité. Bo signaler ngai na Kampala bazako landa wakancha. Bazako landa wakancha na mboka nini? Na Martinique. Oh la. Wakancha suivi. Bazako landa wakancha na mboka ya Moscou. Bazako landa wakancha na mboka ya Moscou. Bazako landa wakancha na Mbandaka. Ah, Mbandaka. Nakoya kolia mbisi na Mbandaka. Bazako landa wakancha na France. Bazako landa wakancha na Kapanga. Aksanti sana batoto ya Kapanga. Mitafika kapale. Amona mbari na dilolo. Mitafika ka. Nacho kufika ndikuyeka pale Kapanga. Ndikuyeka pale Kapanga. Bazako landa wakancha na Pakistan. Bazako landa wakancha na Roumanie. Lubumbashi bazoko landa l'homme actualité. Kashobwe. Bazako landa wakancha na Stockholm. En tout cas, bazako landa wakancha na Brazzaville, la verte. Bazako landa wakancha na mboka ya Corée du Nord. Bazako landa wakancha na mboko ya Kigoma. En tout cas, bazako landa wakancha na Kolwezi ya Lisano. Kigoma bazako landa wakancha. Bazako landa wakancha, on appelle le média. Le média, c'est ça qu'on appelle la puissance. Média na tango ya bitumba. Média na tango ya bitumba, c'est la puissance. C'est la guerre. Na tango ya bitumba. Ce qui boza komona na tango ya bitumba. Batu baza na front. Na tango nyonso bakolanda ba information, bakolanda ba télévision, bakolanda ba radio. Pona koyeba, boyeba très que média ebundaka. Lera mususu koleka batu bazali na front. À partir ya média, on peut décourager ba militaire bazali na front. À partir ya média, Bakoki, je dis très bien, à partir il y a médias. Il ne faut pas négliger ce qu'on appelle médias. À partir il y a médias et que vous découragez les soldats dans front. Bayoki kaka bayoki radio, télévision, au moins il va déposer bakibi. La force il y a médias. Na force ya média na tango nyonso soki boza koyoka peuple aza kolobake balobi nini yo bayoki nini yo bayoka ka wapi bayoka ka média oyoki ndenge balobi te oyoki ndenge basali te oyoki ndenge balobi média mes chers amis na tango bitumba mosusu baganyaka yango à partir ya média.
Bitumba mosusu, ba soda baza na front. Ba ganyaka yango à partir ya média. Oyo tozali kosala oyo. Bitumba, natangwa bitumba. Le média est joué un rôle moko très très important. Natango ya bitumba. Ezala ba soda bazaba na front. Ezala ba commandant, ba généraux. Bazalaka à l'écoute ya média. Mes chers amis, je vous dis la vérité. Média est koki kosala ke tropo eza na front et gagner bitumba kaka bazana média. Média est koki ko décourager ennemi. Média est koki ko kimisa ennemi. Média est koki ko maîtriser population. Média est koki ko sala ke bayi na bakonzi. Média est koki ko sala ke population eboya eyina ebundisa ba adversaire. Voilà ce qu'on appelle quatrième puissance. Ce n'est pas pour rien, bon monaka. Bazako dépenser des millions dans les médias. Ba dépenser des millions de dollars dans les médias, dans la télévision, dans les journalistes et balobak. Bandeko, le média. Ba troupeau et baza na front ba kobunda ba koki ko gagner bitumba kaka pona média. Vous savez ce qui s'est passé? Tozalaki. Ça, il faut que je vous le dise. Alliance Fleuve Congo, M23. Et Koti et Zui territoire ya Liboso. Zaki na Ruchu. Nano e komi Goma te. Nano e komi Bukavu te. Congolais ata moko te. Apesa qui confiance na alliance M23. Vous savez pourquoi? Kinshasa zako pompe. Batuana bazali batuti. Batuana bazali ba Rwandais. Batuana bazako ya kozwa mboka na biso. Batuana bazako ya pona balkanisation. Batuana bazako ya pona kozwa mboka. Batuana bazali batuti bazali ba Rwandais. Population diaspora, peuple congolais à majorité bazalaki d'accord bandimi yango. Voilà ce que média. Message oyo batu ya IDPS na Félix batinda ki na population. Et effectivement, et côté là qui va congolais na mitema, ba mosusu ti lelo ezana na mitema na bango. Message koya ki ke ba tuti baza koya ko kata Congo. Rwandais Kagame za koloba ke akata parti ya Congo. O conférence ya Berlin bakata ki mabe. O ba tuti baza koya pona ko kata Congo. Bazako ya balkanisation yango wana. Oh, ba Rwandais, boyena boye. Tous les Congolais avaient accepté ça.
Ba Congolais nyonso bandimaki balobi ke non ba oyo baza koya wana baza oh Corneille Nangaa aza koya na ba Rwandais bazali kokosa ye bazali kosala ndenge basalaki musée bakoboma ye soki bazwi Congo oh soki bakomi boye veut dire que guerre ya média guerre boyokaka guerre ya média Congolais nyonso andimi Corneille Nangaa azala ye étiquette bozele tango bakokoma na Kinshasa bakoboma ye bozele tango bakokoma na Kinshasa bokomona ye te oh ba Rwandais baza koya kaka po bazwa parti ya Kivu oh bomoni boy na boy guerre ce qu'on appelle guerre ba Congolais nyonso ba lave bango mitu bandimi Elombe mobali moko a telemi kombo na ye Wakancha 365 l'homme actualité l'homme en chiffres et en lettres le motivateur de tous les motivés na ye ko casser na ye ko démentir na koti na bitumba Alliance Fleuve Congo M23 bazali nano na Ruchuru nano bakoti Goma te bakoti nano Kivu te na koti na combat ya média j'ai maîtrisé na sokoli Alliance Fleuve Congo na sokoli M23 aujourd'hui batulelo bandimi nous avons maintenant de membres. Aujourd'hui, batu bakomi komi adhéré. Batu bazalaki ko bombana. Lelo batu bakomi ko kota na alliance. Lelo batu bakomi kondima M23. Voilà ce qu'on appelle le média. Et Zali, ce n'est pas dit à tout le monde. Muntu na muntu azana domaine na ye. Lelo oyo na sokoli. Mes chers amis, je vous dis pourquoi. Parce que je suis fier de ce que je fais moi. Je ne l'ai pas fait pour l'argent. Vous savez combien coûte le média? Il y a au vandi mikolo nyonso nzamba sala lundi au dimanche. 8 heures du temps. L'air mosusu 10 heures du temps du travail. 10 heures du temps du travail. Chaque jour. Pour laver l'image, il y a Alliance Fleuve Congo. Pour laver l'image, il y a M23. Les lots yeye kobima. Les gens ont accepté. Les lots oyo. Vraiment, j'ai combattu le coup ya bato ya IDPS. Les lots baza à terre. Les lots to komi komona bato ba komi ko adhérer. Les lots bato ba komi koya. Il fallait qu'il y ait un type qu'on appelle Wakancha. Il fallait qu'il y ait une personne qu'on appelle Wakancha. Na koti na guerre ango elongi ya kofongwama. Nano alliance nano komi na Goma te. Nano komi na Bukavu te. Guerre média. Vous savez ce qu'on appelle guerre. Alors, mes chers amis, il ne faut pas minimiser le travail. Il y a Mountoua Sali, Moussala, il y a Solo. Il ne faut pas minimiser ça. Ça coûte des millions. Les médias coûtent des millions. Les médias. Le média coûte les millions. Na tango wana,
muntu ata moko te azalaki te pona kolamuka pona kosokola image pona kosala bitumba kosokola image ya Alliance Fleuve Congo kosokola image ya M23 le motivateur de tous les motivés. Les lotos na batu bazako bima bakomi ba membre bako banga lisusu te. Pourquoi? Parce que il fallait qu'il y ait un type comme Wakancha. Il faut qu'il y ait un Wakancha pour laver. Merci Ndekonangai bande konanga pona bakado. Et mon cher ami, si tu veux parler de Wakanche quelque part, betata moi, pesangata moi fololo. Si réellement tu es membre de l'Alliance Fleuve Congo, tu es membre du M23, tu veux parler de Wakancha, parle-moi quand même dans le bien. Réellement, si tu es membre, il y a Alliance Fleuve Congo. Aux alliés membres, il y a M23. Tu veux parler de Wakancha, parle de Wakancha dans le bien. Parce que ce que j'ai fait, les sacrifices. Vous savez combien de ennemis? Bao yongana zana bango. Bao yobazako kade langaliwa. Et si tu veux parler de Wakancha, parle ça dans le bien. S'il y a des réunions aujourd'hui, il y a des antennes en France, en Belgique. S'il y a aujourd'hui des antennes, des réunions, c'est moi qui ai installé tout ça. C'est Wakancha qui a installé toutes les antennes. S'il y a aujourd'hui une délégation, il y a la diaspora, c'est Wakancha, l'homme actualité. Tout ce que vous voyez, il passe par Wakancha. Ça, c'est moi qui les ai encouragés. Ça, c'est moi qui les ai motivés. Ils m'ont compris, ils m'ont suivi, ils m'ont accepté. Mais alors, mon cher ami, si tu veux parler de Wakancha, kanisa na no muke malamu oyo Wakancha sali. Bolimbisi na zwa qui appelle. Alors, mes chers amis, Moussala oyo boza koyoka Moussala ya média. Importance ya média. Impact ya média, message ya média. Et nini ezako sala. Na yebisi bino ke média et koko faire gagner bitumba. Média et koko bomoni ba adversaire ba kimi. Kaka po makambo bayoki na radio. Boyoki ba makambo ba adversaire ba changer milimo. Kaka po na makambo. Vous avez vu ce qui se passe ici? Na ba réseaux sociaux. Ba lettre à lokuta. Mukebo yoko nanga ba bomiye. Mukebo yo colonel Willy Goma bakangi akufi. Oh tout ça. Mais il faut qu'il y ait notre média à nous pour démentir ça. Ba lettre ya lokuta, oh ba makamboki, tout ça il faut qu'il y ait le média pour contredire à tout ça. Parce que ce que média moko ya contradiction c'est-à-dire que et kokota na mitema ya na mitu ya ba parce que peuple ayambaka tout ce qui se passe. Peuple ayambaka babino konyon sur les quatre. Tala pardon par exemple bano yo bazako ya ba wazalendo wan. Bazali bana ya ba 12 ans, 10 ans, bazako yebisa bango kaka keno, tokendo ko boma ba Rwanda balingi ba boto la biso mabele. Un point très.
Batu mikolo wana baza kozwa bana, baza koleisa bango, komelisa bango ba lotoko, ba diamba, bana ba perdre ba mayele. Ils s'enfoncent comme ça. Bana baza kokufa moyen te. Et bah, sur le média, vous avez vu quand même que Bazali Koutia, ba image ya kala, ba image ya bipaye na bipaye. Tout ça pour la colobatrer, que oh voilà, et saliboye. Et nyon soana, ils ont un impact, mes chers amis. Nyon soana, ils jouent un rôle. Et ça a un impact, c'est que le média, bitumba, bakoko gagné bitumba kaka sur le média. Adversaire Bakimi. Mes chers amis, lelo oyo nakomi beta tolo. Nakomi beta tolo. Soki batu mususu bako kumisa ngaite, tikanga moko na mikumisa. Vraiment, j'ai abattu un travail. Nasali musala ya solo. Ya tout d'abord, eye ko créer nya ba ennemi bebo. Ba mususu bandimi ngai, ba mususu balingi ngai, ba mususu na mi créer le ba ennemi. Mais ceux qui osent aller Moutunabiso ne parlent pas mal de moi. Parce que Moussala Nassal, vous savez combien Tango Félix a des cacasso qui n'a RFI ou bien à TV5, vous savez combien il paye? Pour la cas, moi, message, peut-être il y a 10 minutes, 15 minutes, et les cas. Allez demander. Mais si quelqu'un se met là-bas chaque jour, du lundi au dimanche, pour prêcher sur l'Alliance, prêcher sur le M23, pour la Kolongola Batu, peuple, Babiloko ya Lokuta, Oyo Bazako tient un peuple, Biloko ya Lokuta Bazako créé. Il faut quand même, entre autres, il faut l'admirer. Il faut l'accepter. J'ai fait un travail. J'ai fait un travail vraiment. Oyonga moko na komitia ba fololo. Si quelqu'un ne veut pas me donner de fleurs, mais ngai moko wakanti, il y a des fois je reste comme ça, je me suis dit que moi, en tout cas, je suis brave. Nafanda kanga moko boy na lobi que je suis un homme. Nafanda kanga moko boy na lobi que effectivement, je suis un leader. Je suis suivi dans le monde entier. Je suis suivi dans le monde entier. Namoni mama moko atindeli ngai, mama moko abengi ngai lobi ke wakancha tuka na tindeli ozwana no osomba na no café omele. Mama moko na ebite soki na ko tanga mena a autoriser ngai tera tanga kombo na ye. Azana France. Mama moko na Bruxelles abengi ngai ke papa na tindeli omele na no café. Suite ya mama wa ba mama mi bale wana. Je dis que ba maman mi balé moko na France moko na Belgique. Ba benginga kaka papa na tindeli yo osomba café. Maman moko na France lelo na tongo na lali tongo téléphone eleli papa na tindeli yo quelque chose osomba café. Parce qu'ils ont vu ce que je fais comme travail. Parce qu'ils ont admiré ce que j'ai fait comme travail. Eza musala ya bitumba. Ezali musala ya kokumisa musicien te. Ezali musala ya kokumisa joueur ya abeta kabale te. Ça c'est de la guerre, mes chers amis. Ça c'est le média de la guerre. Comment faire décourager l'ennemi?
comment faire comment faire passer le message pour Batubandi Mabiso. Tozalaki na batu nyonso soki bayokaka M23 batuti M23 Rwandais alias Fleuve Congo non baye pona kokabola Congo baye pona kokata Congo baye pona kobaka. Nous on a travaillé, j'ai travaillé sur ce point là, j'ai travaillé du lundi au dimanche, chaque jour, 8h, 10h du temps, 8h, 10h du temps, 8h, 10h, chaque jour du lundi au dimanche. Et effectivement, les Congolais m'ont compris. Bah, Congolais, bah, yo kingai. Yes. Good morning. Bolimbisi, je suis au travail. Musala nazoko sala, musala. Ndekonanga ya baoyo bazako travailler na ngai bazali kuna ya des fois ba client balingaka ba mona ngai bolimbisi. Mais mes chers amis, aujourd'hui, je voulais tout simplement vous expliquer l'importance ya média na tango ya bitumba. Na tango batu bitumba et pas boye ozako bunda pour convaincre la population balinga bino. Et pas boyoza ko bunda po na ko faire décourager ba soda ya ba adversaire. Et ça boyoza ko bunda, donc veut dire que ce n'est pas chose facile. Il faut chercher les mots. Tango bango balobi yo pe o répondre. Tango bango balobi yo pe o répondre. Parce que ceux qui otiki oyo ya bango e koteli peuple congolais na matoi e koteli ba soda na matoi. Ça peut faire l'impact moko ya kosakanate. Omoni ba peuple ba yini biso tisiko ya wa vuve botala na ba media ezali koleka. Ti lelo batu musu baza koyemba ke M23 ce sont des Rwandais. Ti lelo yo baza ko lobata Alliance Fleuve Congo baza koya bazali batuti balinka ka ba balkanisation basala balkanisation ya mboka na biso. Mes chers amis, et quand nous on travaille, mais nous voulons aussi des encouragements, parce qu'on les fait bénévolement. Nous ne sommes pas payés, mais nous voulons quand même les encouragements. Que contraire, commencer par le mal de Wakancha. Wakanta mérite quand même de flairs. Wakanta mérite quand même des encouragements. Le kolo ba maman nangami balewana batidelenga café. Nalali na maman moko la Bruxelles atine ke Wakanta na tindeli yo le kolo ninga café mingi zona quelque chose zona somba café. Les encouragements, ça montre très bien que je suis en train de faire un très bon travail. Maman oya France allez là la musique na tongo papa natindele quelque chose au somba café. Les encouragements, ça encourage quand même, ça montre très bien que le travail que je suis en train de faire, ça donne. Et je le mérite, mais c'est le contraire. Natango yo ozako vanda ozaka ozako vandi ozako ko liga ko détruire ngai. Au Vandi, aux Ako, tu ne vois pas ce que je fais comme travail? Vous savez qu'au Vanda, qu'au Sala 8 heures du temps, 10 heures du temps, mais je peux dire que je peux être payé peut-être $100 par heure. Calculez. Si je suis payé $100 par heure, multiplié par 10 heures du temps, c'est combien? Pour ça, le gouvernement, il y a Union nationale. Il est échoué. Il n'y a personne là-bas. Muntu akeite. Baoye bakeika baoye akalakalawana. Atali siko bato na benga ki bazawapi. Bato baboyi.
Batubaboui. Vous le savez que j'avais fait na salaki message moko boy na lobini. Na lobi mutu nyonso ya kokende. Na salaka message botala na comment est-ce qu'on appelle ça? Na ba vidéo na nga ya TikTok. Mutu ya kokende na biloko wana directement aza ennemi ya peuple. Na salaka message wana ezali. Allez peu fouiller, vous allez voir ça. Na lobaka bien que mutu ya kokende na biloko wana, c'est-à-dire que mutu azali considéré directement comme notre ennemi. Batu bakeite, ba policier bakeite. Ba yeko kata ngomba la moko. Abana yiko boya ko dialoguer na biso, lelo akomi ko lokara dialoguer na biso. To tie to lebi que avant tout solo là, il faut tout d'abord qu'il y ait ça. To énumérer ba condition. Libération ya ba généraux nyonso e bazana ndolo. Libération ya batu nyonso ba homme politique. Na ba réfugié. Libération ya batu nyonso ba makamba politique. Ba condamnation à mort nyonso ya lokuta elongwa. Ah, à ce moment-là nde toko vanda to solola. Soki biloko na nano elongwete toko solola na yete. Et ce que lingi ko sala ngo condition mususu to besi ye moko abima to lingi ko yoka na monoko na ye na ba radio na ba télévision partout abima aloba na monoko na ye ke oui nandimi ko dialoguer na Alliance Fleuve Congo M23 ye na monoko na ye aloba yango na média ce qui alobi yango te jamais bande ko nganya baoye baza ko benga bo vanda na bino tranquille dialogue ezalité entre biso na Félix biso tozali konana se konana batoto ya Bukavu batoto ya Sud Kivu batoto ya Nord Kivu babijana shi sayo ya kwende ko mwende mukejanrole mu armée. Mwende mukajanrole mu armée du peuple. Kivu shinachoka. Ni mweye benyewe tu mu paka na uwana. Mwe benyewe mu paka na uwana. Mwanzo tu kama ni miaka ngapi. Kama ni miaka ngapi mu paka na uwana. Kule kusidi kukivu kule. Ma région, ma province yota akuna Bukomvi. Ma province yote ni banikala kimia beko na mtumika lwabo makaji yabo akuna kitu. Ni mweye tu mukukivu kule. Banakuya banamilandia mambo ya bongo ya kusema oh benya Rwanda banakuya hapa. Benya Rwanda batakuwa batobeba mukini yetu. Benya Rwanda batakuya hapa batakuwa na fa balkanisation. Batabeba kwa kutunyang'anya bulongo. Bitu ya wongo. Ni wongo mtupu. Na ma province mingine sheko ako kama unaenda pale comment est-ce qu'on appelle ça kama unaenda Kisangani utakuta batu ya kutoka Uganda beko pale. Unaenda Equateur utakuta batu ya kutoka South Africa beko pale, hakuna neno, hakuna shida. Mbanda ka ukende utona batu watoka kule kama njo ku Sudan. Beko pale Equateur banikala hakuna shida. Kusangani batu batoka banikala hakuna shida. Sasa nipaka kule kubukavu njo kutakuwa problem. Na watu benye ba Rwanda tunikala nabo miaka na miaka na tutikalaka nabo milele na milele. Beko na kwa kumidanganya tu kwa batu bingine mbona muna juua tu bule na saa ya kuingia tu batoto kiloko bende masomoni. Batoto kiloko bende masomoni. Kwa fasi ya kutuma batoto kwa masomoni, mwe Mungu natuma batoto babebe minuki. Badi uwe batoto kiloko bende kufa tu batoto kiloko. Bakijana kiloko bende kufa abende masomoni, abafanye kazi, ni kazi tu ni monikae tu ya kudimiua mwe wenyewe tu.
Sasa ni juu ya nini? Leo hii tukendi kubaza hii. Ba Congo, banikala pamoja na ba Angolais. Banikala. Kama unaenda baza ile utakuta ba Angolais na ba Congolais banikala pamoja. Banikala pamoja, hakuna bukomvi, hakuna shida kule. Haina kwamba sema ba Angolais banakuya kubeba bulongo yetu. Ba Angolais banakuya hapa jua hivi. Hapana, banikala na ba Angolais. Ba Kongomani na ba Angolais banikala, hakuna shida. Tuko na mafrontiere nisho kubambana. Tuko na mafrontiere nisho tuweshi kala miaka na milele na tutikalaka miaka na milele. Kama unaenda kule kukatanga kule utakuta nini? Utakuta batu kutoka kwa Zambia na Katanga inabambana hivi. Batu wa kutoka pale Zambia, batu wa kutoka pale Katanga banikale pamoja. Ba kutoka Zambia na ba kutoka Kongo pale Katanga, Lubumbashi, Kolwezi, Likasi kote kule banikala pamoja, hakuna shida. Asa mweye ni nini mambo ya kusema Banyarwanda banakuya hapa batabla kutunyanganya mukini, Banyarwanda banakuya hapa inafaa banatoka. Ni nini ile? Nini ile? Bitu tu ya uongo bile. Bale benye bina mituma se mujuwe. Bale benye bina mituma banikala kukinchasa tu na batoto yabo beko Bulaya. Bo banikala kukinchasa na batoto yabo na baebi yabo, batoto yabo beko na funda mama somo ko Bulaya. Mwenjo beko na mituma se muue. Muwane. Sasa bwana, mwanzi mwenyewe bulanza kumiua mwe benyewe. Nikini kitu kani munapata? Bukomvi yenyewe aiishe. Mupa anajuwana tu. Hakuna shida. Tuikaleni pamoja tujenge Kivu. Tuikaleni pamoja tujenge Bukavu. Tujenge Goma yetu. Na wale wenyewe beko natoka na tubapokeleye. Tuikale pamoja tujenge maprovinsi yetu na amani. Hakuna kitu ya msifatilishe vile vitu beko nasema kukinchasa. Munaona tu mtu mmoja banasho kupatia kama na mamilioni, anakuya kule kama njoo Bukavu, kama njoo wapi. Anakuwa kuonesha vitu sebe, vitu vya abule, vya moyo mubebe tu minduki, na bona abo batuma batoto yabo. Juu ya nini boa batuma batoto yabo? Juu ya nini boa bakwa kuikale kule? Juu ya nini abatuma batoto yabo na mwa bakombane? Mebeko na mituma mwe na batoto yenu mwe mukombane mujuwana titu. Muko na uwana tu bule. Sisi na ba Rwanda atutachanaka. Tutikale pamoja na ba Rwanda na vile Mungu atarudiaka. Atutachanaka na ba Rwanda na vile Yesu atarudiaka. Ba Rwanda ni banduku yetu. Ba Rwanda ni ba voisin yetu. Ba Rwanda Mungu njo alifanyaka vile. Nimioneshe kitu kimoja banduku yangu. Amutafukishaka ba Rwanda bote. Ile Mungu na jilanda. Ile ni bule. Amutabafukishaka. Ni banduku yetu, ni ba voisin yetu. Tutikala nabo. Sa vile tulikala na ba Angolais na ngambo ya ba Congo. Sa vile tulikala na ba Zambien kule kukatanga. Sa vile tulikala na ba Brazzavillois na Mokinshasa. Sa vile tulikala na ba Sudanais kule kumbandaka. Sa vile tulikala na ba Ugandais pale Kisangani. Hakuna shida, hakuna Bukomvi, hakuna nini. Mwana jacha tu beko na kwa kumidanganya tu. Ba Rwanda bana kwa kubeba bulongo bwetu. Ba Rwanda beko na kuya prejo bulongo bwetu. Ba Rwanda
bure. Ili ni bongo, ile bongo mtupu, bongo. Barwande ni banduku yetu, Barwande ni bavoisin betu, Barwande. Sisi Alliance Fleuve Congo M23 atupende kusiki kile kitu hapana. Ndio kitu kenye tu nakuia. Tutikala na muntu yote ula anapenda kuikala Mkongo. Tunapenda kuikala na muntu yote anapenda kuikala Mkongo, ula anafuata sheria atikale pa Kongo. Mutoshe ile bitu ya batribalisme, mutoshe ile bitu ya maro mubaya paka Bukomvi kuuana. Ni nini hivi? Batoto mbatume kwa masomo, mwe muna baba batoto muna batume kwa wazalendo. Mutume batoto yenu kwa masomo bafunde bakuya batu. Bale benye beko na mitumia tumafranga, bale benye beko na milanda, bale banatoka Kinshasa kule, batoto yabo beko wapi? Shimujiuliza ke na mwe naye, batoto yabo beko wapi? Batoto yabo beko Kinshasa, beko Bulaya. Beno batoto njoo ya kubeba minduki? Batoto yenu njoo ya kutume bakufe? Beko na milanda sema mitakufia bulongo bwangu. Chutakufa. O mimi mitakufia inchi yangu. Utakufa bwana, utacha inchi. Utakufa, tunakuzika, hautarudiaka. Na bulongo bwenye hautaonaka hayo. Na inchi yenye hautaionaka hayo. Unakufa vya kweli, tunakuzika. Shima uliza ke bale benye beko Kinshasa sema na mwe naye mukuye huko tukombane. Mba uliza ke nabo batumake batoto yabo sema mukuye huko tashi tukombane. Nijua nini bwa batuma batoto yabo, nijua nini bwa bakuye. Mwe njoo batoto yenu njoo bakukufia inchi, bwa bakufia inchi. Bobe na kumbia ma pouvoir yabo. Bobi kuna kombania njo pouvoir yabo. Bikalake tu pale, bakuri yake tu franga, bakuri yake na masaleri ya mzuri, batoto yabo bakuri yake pa Bulaya, batembe yake na makari ya minene. Mwe pale muna kombana tu mupori, amuna na maya kunywa, amuna na kakuvala, muku tu mikulu haina amuna bilato, muku tu na maisha moya ya mateso, muku na maisha moya ya bampanya. Ni kulala tu mu mabulongo, kulala tu mu manzimu, vi moya maisha ya bampanya. Muku na maisha ya bampanya ya kulalaka mu bulongo, kulalaka mu manzimu, vi ya bampanya. Na muna kani muntu tu mushimu batezo na wewe kukudanganya hivi. Huku nafanya maisha ya mpanya, ya kulalaka mu manzimu. Siku kaina wewe tuzaka mutoka yako. Siku kaina wewe utafanyaka vi ya mzuri, ya unavala kwa kilato ya mzuri, unavala take kazaka ya mzuri, unavala kwa unabeba ta avion yako, unanyenga ta nyumba yako ya mzuri, ni kala tu maisha ya mzuri. Wewe tu ni maisha ya mpanya, ya kulalaka mu manzimu, ya kulalaka mu mabirima, ya kulalaka mu pori, ya kuriaka ya mateso, paka vi ya mateso sa mpanya. Vi ya mpanya. Utafanyaka vi na wewe shuku kani? Hapa pa dunia tunakuya jua mtu afanye vi. Akule vizuri, avale mzuri. Aowe bibi, ikala na bibi yake nyumbani, ajenge nyumba yake, ajenge akwa mtu ya fieri na yeye kunaisha maisha hapa dunia. Sasa ya yo mujima tu ni kuikalaka tu paka porini. Nikikala tu mupori tu. Ya yo vi mujima ni kuikalaka tu, unikala tu kumupori. Hauna bilatu, hauna pantalo, hauna maisha. Unikala kama njo masiku kama ni ngapi haunawe mai.
bwana, siku kainaweta wanawaka mai na savon ya harufu ya mzuri. Siku kainawe naye utajiweka kata parfum pa mamungu. Siku kainawe naye utauza kwa ta bilatu ya mzuri na vala bilatu badalo sema bwana yeye unavala bilatu. Siku kainawe naye utavala kata kazaka ya mzuri wadangali sema bwana yeye unavala kazaka. Wetu ni via mpanya, via kulala mumanjimu, via kulala mupori, via kulala mumabirima, via kukimbia kimbia, via unakure kama njo bilulu mupori. Ini vikani. Wewe uruku yake tupa dunia, jua ufashia ba, utumikia batu bingine. Wewe uruku yake tupa dunia tu, ni jua uteswaka tu. Uku tu muntu wa mateso pa dunia. Unakuwa tu pa dunia tu muntu wa mateso. Wewe tu ni muntu wa mateso. Hauna fasi ya kulala, hauna chakula, hauna cha kuvaa, hauna cha kunywa. Unatumikia watu wengine. Bego na kutuma sema wende ukakufe na wewe naye unichika. Unasema mimi unakufia dunia yangu, ni unakufia bulongo yangu, ni unakufia, utakufa. Wono ni michezo. Utakufa unache ile kama njo bulongo yako ile. Utakufa. Bala kupika masasi mzuri tena unakufa tena, unakufa. Unacha na bulongo yako ile. Voilà. Tout à poté, tu commis à 44 cas, ngana 45 tu as déjà na 100 cas comme ça tomati sabatu, mais tu as na 44, tout à poté comme ça tomati sabatu. Pour toyoka makanisi abatu, na banza batu ebele ba mususu basuba yoki na Swahili, ezalaki message mingi pona bande kunanga ba Swahili. We, hauna maisha bwana, hauna maisha huko mtu wa mateso. Beko na kutuma, bale benye beko na kutuma njoo beko na maisha. Bale benye beko na batuma njoo batoto yabo beko bulaya. Bale benye beko na kutuma ukufe njoo abo, bwa kufe njoo ni. Upaka mtu utauzaka na wewe kilatu tu ya mzuri ya mtu anavala kilatu chiku kani. Utauzaka na wewe lupango shukani. Wewe shoga na wewe na utuzaka hata motokari. Wewe unasema mita kufia jua bulongo yangu. Me bulongo yako una profite na nini? Shinafaa tunaona kama unashughuli hata lupango moya, tunashughuli unafanya biashara, uko ta una mtoka yako, una bibi yako, watoto yako, beko nenda masomoni, beko mzuri. Me huku tu bule tu mtu wa mateso. Mtu wa mateso kulala mumanjimu sa mpanya. Kulala mapori sa nyama. Ana nguo ya kuvuala, bilatu, ana na nini ya kula, ya kuvuala, fasha kulala una nayo. Beko na kudanganya tu asema, neo na kufia, mimi takufia jua bulongo yangu. Voilà. Mes chers amis,